c'est même beaucoup de choses. Mais en tout cas, Dieu m'a fait grâce. Il fallait que tu n'abandonnes pas. Nous merci. Merci à vous pour soutenir la bande de moi. Ti lelo nazo pesa yo merci na beleli o vraiment liboso abato nyoso monde entier yo ka voix na nga mungongo na ngai parce que mingi musuba kuaka na yote me baba bazo ndi mayote bandi mo ata travers ngai na kolo bake vi na nga pe échanger grâce na yo o pesa musalo ekokana mungongo na ngai et vraiment kiriti amboka na biso kendo beli boso bana bino boza ko ya bosa lokola ngai parce que musique seringa na ko mpe mutu na kati ya bato. Et bien voilà. Bana bino bozali koya bosala lokolanga ye. Ouais. Pour bino pelobi boko mabatu. Ouais. Lelo mama